Mboko na ba nyonyo sa fantastic info TV et pa iba bi na ba biso bisika moso osili et na kovanda na tondi bino. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'air oyo écoute na lio na kota la vidéo oyo pana bongo tozali bongo na kati ya mboka ya commune Maluku osisi mai wapi na kona kati ya village ya mboka Polo et ba ndeko basili koyeba mboka Polo neti mama mipwati asili koyeba mboka Polo neti mama Adrien asili koyeba mboka Polo et voilà wana bongo tuyaki bongo na kati ya mabele ya mama Colette et mami oyo wapi boyebaki et l'autre fabosili ya kotala ete babele mama Colette mami bokutina biso ezali bongo ya combien d'hectares ezali bongo ya 2 hectares pe wapi tuyaki et mbala nsima bomonaki biso na année 2021 mabele oyo ebengamaki mabele ya bilona oyo basali na kolona culture na kombo ya pastèque et epai wapi na kolona Bruno lelo mabele yango tosi komona e bandeko mosusu bayaki badongoli misu bayaki e bayaki kolaborer e bongo oyo basali kolona na kati ya matande ya mama Colette kati bosali komona biso bandeki koya e kotala ete Bruno ndenge azali kosala mosala kopompe bakisi nyonso wana ekei nango kaka perte esili nako kufa vraiment to ba inconnu basili na koya na terrain balabourer terrain esili basili kopesa yango na mota mosusu epoi bakombo wana bozomona bapano wana se monsieur Paul oyo nde aza asokipaki na terrain oyo pour 1 hectare le reste ya 1 hectare mosusu etika na kotika la ville alors tosukaki wana te bomonaki biso nitoyaki et la fois passée samedi mona mama ye moko mama Colette asilaki na kokita mikila poto na kokota na kati ya kokita na kati mabele ya province Kinshasa na mabele ya bankoko na kotala ete situation oyo te ekweyaki na kati ya etandande ye moko azalaki sur place et tomekaki mpe kotalisa kobeta mwa lisolo na makambo ango tomonaki ete procès tosili ya kolonga tosili kobotela mabele na biso entre temps bapano na bango balongoli te bango mpe bazala mitandeki na biso na mama Colette azala mitandeni ya 100% commune eyebi ye cadastre eyebi ye kompesa tosukaki mpe wana te tomekaki mpe kokonse mama Colette ameka mpe na kotalisa na kosala ete elembo oyo babengi bongo mise en valeur na kati ya etande po tomonaka ete mingi basalaka maazle bilona tomoni sosi tomona mona bino moko maazle bilona ekotaki na mabele ma dongolo misu asili na kobeta ango kara asili na koteka ango kaka maazle bilona ezali na kati ya terrain ma biso tosukaki wana te tomekai mpe kokonseye mama na kotala mpe na oyo etaya likambo ya kota mise en valeur lipasete ya moto azala sur place yambo ete biso toyaka kaka na koyeba kontiarrive de pasete na koyeba evolution ya mosala ndeza kosepasi na kati ya etande oyo mbotela ndeko papa kombo nani lisusu pesa bakombo bandeko bazolanda yo fantastique nga kombo na kaka wata erite kitenge ya mwana boyebaka bomonaka nga ere nyonso na milili vraiment papa bongo yo kombo nani bakombo na nga monsieur Bumba vraiment yo nasete na munoko eza interdit te eza interdit eza mosala nasalaka bongo sete eza poison te vraiment monsieur Bumba papa wata tomoni bino na mabele ya mama Colette tomoni mosili na kotya mise en valeur oyo ebandaki mokolo nini mpe o tomoni yango kadeni osili na kokota tobandaki yango lobby ndenge transport mpe ezalaki mpasi na mpona kozwa biloko mpe ezalaki mpasi yango toyaki retard toyaki a partir ba 16h tobetaki sikoyo baencadrement eloko etikelaki ekota kaka toajutaki mwa ndambo baencadrement lelo eloko etikelaki ezalaka batole nde tosisi yango ka lelo vraiment mise en valeur yango bandeko azotuna eza bongo ya combien de mètre sur combien eza 5 mètre sur 2 mètres 70 et après par rapport ya tole ekoti apre mpe combien de tole ekotaka 26 tole wana 5 mètre ya 3 mètre ekotaka 18 tole vraiment bandeko azotuna lisusu na oyo etali na kote ya pavement bosina kotya ngo pavement obien pavement eza oza na badifficulté kota pavement pavement totie pavement te toza na difficulté ya kotya pavement mpona babrikayo eza te problème mosusu oyo epesaka biso difficile oyo erendra biso difficile ezalaka nde zelo eza te tala zelo eza kotoyo ezalaka oyo moye totya na oyo ezalaka te brikayo mpe eza te moye biso petosa mpe totya mpe pavement eza te na mai mboko oyo kote mai eza mpasi eza mpasi mai tomoni kote oza mwa 0 mètre na mwanaka safasi mpona mai
Jamais bâti car terrain vide, il faut que Otiango mise à valeur. Le coup la maman, maman a terrain au Bomoni et si quand on vient d'accueillir maman Colette, maman Colette, et ça là qui, et l'inga qui est bien dans moi matata mini malgré à ça en ordre, mais et bah l'inga qui est bien dans matata pour biloko colonne biloko et ni vous l'acceptez que Otia mise à valeur. Maintenant au loin ni biloko, d'accueillir et tellement mutant ça qu'au Kengela et tandis topé espace na wana et ça vous l'acceptez vraiment que t'es colo Terrewana azalrawana suivant mais soko loni ba ebite aneni yoko yaka soit fin du mois na simano mutu mususu akogipe ko salu ba ventier et le goza très important ka question ki osomi mabele il faut ko tonga ndaku ya buipe mutu ake azalawana pona ko sécuriser etandi na yo. Merci beaucoup Mandela Fantastic Info TV bomoi na kati ndenge et studio na biso ezali et wana sima bon za garder je crois et mbala sima ba kosumba mabanga poke bami ka impo cha parfuma na kata na kata ya studio to sina ko za 5 mètres bon mon conseil mon abou ki na ndeko sa fantastique info na bandeko Zefirin na ndeko et wata ninga ba pesi binombela et te bon me ka impo ko sa mise en valeur ba ba tupe ba me ka impo na ko ko ki ko so ki pena ngo de façon que fantastique info tu fais ce que vous appartenez en fantastique info. Je vous appelle juste pour la compréhension du titre que vous avez fait pour Lili et le passé que nous avons fait. Voilà, on a bien entendu que nous avons fait. Restez branchés sur votre chaîne de télévision. Magazine Fantastique Info TV, Mathieu Ndivino, bye. Kokota li bangote, koma kipe bangote, wenda tala bangote, papa, jeta lani bangote, jona kipe bangote, jona kali bangote, jona lani bangote, papa. Change ma lani la micro. Change ma lani la micro. Bangote lani bangote. Bisho tu tuve bangote. Yeah.